kibo yoka kamboka lau na komin ya ntele awa musika tena kinkole yango yoe tozali kola kisabino yango pona buwe bake Kinshasa esuki kaka na centre ville te Kinshasa zali monene kasi parmi ba difficulté oyo tokuti na mboka lau awa ezali difficulté ya transport awa velo soki ozali na yango yebaki ozali na Rolls ozali na Amer pote velo ya pambo bozali komona awa ekumbaka basaki ya makala basaki ya nguba biloko ya ndenge na ndenge ba distance ya mulai population butu moyi bazali kosenga se na bakonza mboka révolution ya modernité ekotela bango kotoyo po bavivaka se na musala ya bilanga kasi apres bilanga banyokwamaka mpona kobimisa biloko oyo bango barekoltaka na bilanga na bango po eya na centre ville tala eloko esungaka bango ezali velo yango babeleli na bato ya mitema malamu surtout ba ONG esika ya kobwaka mbongo malamu awa na mboka lau mabele na bango ebotaka biloko ebele kasi mwaye ya kobimisa yango na centre ville mpe na bawenza minene ezali te difficulté ya transport na ndenge ya kosakana te kutu banzela koloba te eya normal te ekeyo na quartier.